Shalom. Shalom peuple de Dieu, le botan ensemble. Tikaite ensemble là. Azal na mabota na biso. To pushani na tongo na biso to bina kuluka. Elongi na ensemble. To pushani na tongo na biso to na invoquer le Dieu tout-puissant, Nzambe apesinga na souffle vie. Nzambe azako batela ngana yo. Nzambe alinga na to vivre na kimia. Nzambe alinga na to persévérer afin que to komana mission na biso. Nzambe alingi nga na to za sauver to bungate. Otelami okoti longonanga l'adoration. Ko pa mo na Nzambe ya bomoi. Ko remercier le Seigneur na ndila loembo ensemble au nom de Jésus. Samotema nanga eza na tombola Yesu euti na motema nanga nabuka yona na kombo na Yesu Masia otelami ozo pambola Nzambe na nzela loyembo ozo glorifier l'Éternel parce que abongi na loku ozo pesa ye masanjoli alléluia aba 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 au nom de Jésus, Yahweh kumisa manao. Tozo ko adorer ensemble. Tozo kumisa bon conseil ko kama. Tozo kumisa l'Éternel Dieu tout-puissant. Tozo kumisa Yehoshua Amashia. Nzambe azo batela ngana yo. Nzambe alingi ngana yo toza na pema. Nzambe alingi ngana yo lelo to telema en bonne santé. Ozo glorifier l'Éternel Dieu des armées. Ozo bankolo kumisa manayo. Merci pour na mokona lelo. Merci pour na souffle de vie. Merci nkolo na santé kitoko. Merci Nzambe parce ozo kumisa kimi na bomo nanga. Mosika na Nzambe yo za ko sambwa. Mosika na nkolo za motako kufa. Mosika na nkolo za mowe. Ya on a lingi kola kisa ete na moment oyo na kokindi sika niso na Nzambe te na pusa na repa ya Nzambe na tina na yake pa ino papa na tina. Seigneur, je vais gérer joie contrôle ya bomo nanga pambola ma Nzambe alola pambola ma dimanche kitoko la mandako esika nyoso ekuti yo moto ozola nanga esika nyoso ekuta yo moto oza connecté tika ete bonene ya Nzambe alléluia etomba mana bomo nanga tika ete bonene ya Nzambe ezala na kati ya vina yo na kati ya liota na yo kimi na Nzambe etondisama au nom de Jésus ozo pambola Nzambe alola ozo ba ke posa motema na Seigneur eza ete na mbona yo. Pour ça, mon témoin na Nzambe, ils ont été Seigneur aussi manga na demeurer na yo. Alléluia au nom de Jésus. Pambola Nzambe, c'est nga pour ça mon témoin na yo, yebisa Nzambe alola. Pour ça mon témoin nanga, ils ont été nkolo sala na kai. Abba, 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 Abba. Au nom de Jésus. Nzambe, papa soit contrôle à ce moment. Tu peux être n'attends au nkolo Yesu Masia. Aux en habitants ensemble. Et aux en habitants sur la connecté. Ils sur la podcast du marché de l'ensemble. Pas à la béni, Seigneur. Pas mon alo pop qu'on a la Seigneur. Pas sur quelque chose. Nous puis oui qu'on changer ma vie n'abord. Alléluia. Oui qu'on modifie ma camouflage sur les qui m'a donné bon d'abord. Et comme ma malam n'a comme on a soumacia. Tout est la vie ensemble. Pour nous invoquer. Pour nous colorer la part mon Seigneur. Quand on est na bayoline na yo. Quand on est na peuple na yo. Que bazawa no Seigneur je vais gérer. Pour qu'on liabiliser ya solo. Alléluia. La nourriture convenable au nom de Jésus-Christ. Mosika na Nzambe to kokima wapi? Mosika na Nzambe to kokende wapi? Yango tozo poussa ne pa ya papa. Ya wa tondisa na vie na biso. Seigneur za na place na bomo na biso. Nzambe data biso alléluia. Nzambe tondisa na vie na biso. Nkola lobi na tango la suka. To banga to komona. To banga to ekozala ba passe. To banga to ezami kakatanga. Azali na biso jusqu'à la fin. Yango to poussane. Koloba pa na ensemble. Ngolo nani to sera fidèle pe na yo. Ya on ali na sera fidèle jusqu'à la mort. Ngolo senga na yo. To sera makasi, to sera fort, to persévérer, to sera fidèle. To la na ba mbongete. To mona mikakata na to. To mona ba difficulté mboka oje. To mona ba pasi to bisengo ya mokili oje. Nyonso ekoleka. To sera fidèle. Nzambo apona ngana yo. Nzambo atia biso na kati ya livre d'or na ye. Alléluia. Na livre bomoi
nzambe wana yebi ete yo na ngai sene to persévérer ya mwana tina to telemaka koloba na tina pona nzambe wana azopesa o souffle vie azopesa o makasi banda kotemisa komo ya nzambe banda ko élever le nom du Seigneur Jéhovah Jireh banda ko talisa ete nzambe wana nde abongi na bomoi na yo nzambe wana wazobatela yo alléluia atondisa wana makasi ezala bitumba mosusu to bundaka ozobunda na makasi ya nzoto kasi yo kolonga te ezosenga opusa epai na nkolo oloba ete nzambe ebundelanga esenga na opusa epai na papa oloba que le combat n'est pas de la chair n'est pas charnel mais le combat est spirituel pousa na ba ensemble yebisa nzambe papa ya otelema moto ya koki kolongisa na etumeza Yesu Masiya moto ya koki kochanger ba données na yo moto ya koki kochanger ba problème makambo etelami pene ya bomoi na yo eza kaka Yesu yango wana ozopambola nzambe alléluia oza koadorer l'éternel tonisama na esengo ya kokumisa ye ya koyembela ye nzembo ya kobaka nzambe obongi na lokumu aba o nzambe liziba nzambe o liziba ekaukaka te aza carburant te pasila alléluia aza mwana moto te po akosa nzambe oyo atelemaka esika mayele no esukaka nzambe wana telema esika ozali nalingi kaka kotelema oza atmosphère spirituelle oyeba te oza na raison ya kopambolaka nzambe na bomoi olala kolamuki banda kolue Seigneur Jéhovah Jireh olala kolamuki banda kopambola nzambe ngola zoloba esika okaka mibale misato basangani na komone yaza katikati na esika na bato ya kati les gens de dedans ndeba komona la porte étroite yango wana ekoyebisa ndeko na ngai otelema eza tango oyo ba Eli eza tango ba ya solo o nzambe apona ba telema baloba na parler ensemble eza tango koyoka te ba Jezabel eza tango kozala séduite eza tango koyoka ba faux ti mais eza tango kolamuka eza tango kozala réveiller eza tango kozala veiller na bomoi na yo au nom de Jésus nakende kowapi molimo na yo na motema nakende kowapi Yesu nakende kowapi nandase amai asia yo zali koleka mapata papa au nom de Jésus-Christ nase amai nkolezali koleka mapata nzambe ozali ya otolingi ete Seigneur osunga biso afin que toyeba na ko persévérer afin que toyeba kozala fidèle au nom de Jésus ozobela nzambe na bomoi ozosenga papa asunga yo apesa o force ya ko demer akati na makambo na ye ya kotambusa na bon nzambe ya kozala na droiture kola zo ba ko témoigner aka alléluia ako témoigner ka bolamu na yo ako témoigner ka ba bienfait na yo au nom de Jésus kasi na se mokili o monguni azali pona kolandela bomoi ya bana nzambe koluka ko séduire koluka ko bebisa koluka ko bungisa ebele bakomezo bana tango ya suka ebele bakobunga ebele bakozala séduire ebele bakoya na komo ya nzambe kasi bakozala ya nkolo te mais nkolo alingi katikati na biso to examiner tozala fidèle to garder la parole de l'éternel yango ozobondela nzambe kola simba yo na bamoment difficile na bamoment ya grave na bamoment difficile kokoma na makambo ya ndenge na ndenge olâche te alléluia océdé te ozala toujours na nkolo tala difficulté ou de problème ekoki kotelema nango c'est permis mais eza utile te mais ekolongaka te parce que oza plus que vainqueur
mais il faut souka rapport au surmonter yango. Alléluia. Yango wana bandako lo ba ensemble na ba moment difficile nyonso ekoki kotelema moi na ngai nzamba lola tikete ya otondisa na makasi tikete nzamba otondisa ngai. Alléluia. Mafuta na nzambe na bo moi tant mafuta eza ko sopanaka yo wana zo surmontaka yo wana za ko marchaka yo wana za ko avansaka yebisa nzambe o avancer au-delà simate au nom de Jésus-Christ o avancer na kombo na Yesu Masiya. Avance. Alléluia. Oh Zambé Akokab, Zambé Aba prophète, le Dieu de mes alliances. Nkolo tika eti na moment oyo pambola. Tika eti na temps o nkolo neto la. Tika eti Seigneur je vais gérer Yahweh. Ozana na biso bana na yo. Yahweh to sangani pona kombo na yo. Pona kombo ya moto mokiliti. Yahweh to sangani pona kolobela na tina. Na tina moto oyo. Andima iko kufa na ikuluza. Andima iko sopa makila na ikuluza. Andima iko percé ponga la joie bomoi. Andima iko kufa. Alléluia. Ngana bengama homme nouveau au nom de Jésus-Christ. Yango na nzambe pambolama. To pusani to ko ekolela makila na nzambe. To ko implorer le sang de l'agneau. Les sangs na nzela makila ne biso to bikisama. Ce qui le lot to telemaka. Le lot bengi biso ba vivant. Le lot to comme na connexion ensemble. C'est par le sang. Na lingika ke siko yozali au téléma. Téléma au nom de Jésus-Christ. Téléma na kombo na Yesu Masiya. Makila na nzambe et telemisayo na ndako na yo esika salite zaki bokono esika mbindo elataki na santé na yo na kombo na Yesu Masiya. Bandako bela makila na nkolo, bandako implorer la puissance, bandako implorer makila na nzambe na vie na yo talisa makila na nzambe katikati na likambo moko ezo sala yo sala impie belela makila na nzambe ozo sopa makila na nzambe katikati na ndako na yo katikati na santé na yo katikati na iloko moko ezo tundisa yo na vie na yo. Alléluia. Le sang de l'agneau stara makila na nzambe oyo makila o nkola lobi. Alléluia. A changer biso Aden ce qui lelo biso tozo telema avec assurance parce que ça changement makila mo ndimaki et sopa makila mo ndimaki pimetana pour lelo telema ya mwanza balingi na biso toza na connaissance tant mozoza na connaissance na boye yo ko vivre ya ko telema o ko vivre na sagesse ko la lingo tombisama ozo senga le sang de l'agneau et purifier yo makila na nzambe ko la zoloba quand tout temps. Alléluia. Nos vêtements sont toujours propres. Nos vêtements sont toujours blancs. Alléluia. Zambazoni na katikati na yo ozala moto ko telema ozala moto na distraction te mafute zanga te na moto na yo ozoboni na nzambe alula ozobankosi na yuda le Seigneur des seigneurs. Merci Jéhovah. Merci nkosi na yuda mokonzi ya kokama o nzambe na tilaka motema nzambo esika elikela ngelala ka nzambe alula sois glorifié komisama na yo nani azalu lokola yo nani akokani na yo na se ya mabele na se ya moki na se ya mai o nkolo na likolo pe na se azali te ezaka ka yo moko okozala ka yo moko Seigneur Jéhovah yango tozobela makila wana esokola epetola biso tozala propre na miso na yo nzambe alola tozala propre na miso na nkosi na yuda tozala pur. Alléluia. Oh, sans la sanctification personne ne verra l'éternel. Nzambe la lingi ete nkolo osala quelque chose na vie ya peuple na yo Seigneur makila na nzambe et nettoyer mbindo elongo la Seigneur bokono ba problème ezaka kati na ba santé ba problème lati bana na yo nzambe makila wana nzambe lula et que nous sokola au nom de Jésus. Obangelo koni yo moto za ensemble obangelo koni yo moto makila ya balongi za katikati na yo. Alléluia. Au nom de Jésus. Nzambe ya kokama papa komisama okoyi kotika libota no epa nzambe nzambe ayoka kamawa ayokela o mawa ayokela libota no mawa kola zoloba atika kabala na iti. Alléluia. Atika jamais bana na yo
La nika na talisa yo et sikoyo zali même ba difficulté même ba problème même ba situation difficile ya ndenge nyoso même oza combattre na niveau nini na liboto ayo même les gens de ta propre famille même les gens qui t'entourent même nani qui n'est pas ensemble kola yo kambaba bana koloba Seigneur que ta miséricorde alléluia que ta miséricorde et qui traite na bomoi na yo senga mwana nzambe miséricorde nzambe et la tayo mwana nzambe na misala la biso mwana nzambe na mabota na biso kolo yokama wa Seigneur yokama wa papa tala mabota na biso Seigneur kotala masum na biso ti alpha omega yawe tozali bato to pusani kolele pai na yo mo sanctuary lola nzambe ayoka kamawa nzambe akangola ka Seigneur ozo kangola Seigneur bayo baluka ka nzambe lola Seigneur mimoni samaka mimoni samankolo nzambe lola yonde pole abo mo ina biso Seigneur fashi yonde pole na ngai nkosi na yuda na ningi na tango o nzambe lola wema na ko éclairer na ningi na tango o nzambe mana Seigneur et la tangai ne siko na kuisama et siko va penser qu'il n'a ailleurs et siko nzambe oh kosi na yuda na sala ki volonté na oti tika ete mawana miséricorde na yo et la tangai na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia ozo senga mawana nzambe na santé na yo na libota na yo alléluia mawana nzambe et la tayo mawana nzambe et tondisama na misala na yo na bana na yo na foyer na yo ozo banzambe au nom de Jésus Alpha Omega au nom de Jésus ozobela nkolo ayokela yo mawa nzamba kitisela yo mawa aona c'est la mawa na nzambe dozo vivre na c'est la mawa na nzambe dozo vivre au nom de Jésus au nom de Jésus yoka na ninyo kuno ko yebisa nzambe a éclairer bomoi na na ninyo kuno ko yebisa nzambe azala pole na sikonyo sokoleka na bomoi na yo na libota na yo na ndako na yo nkola za la pole nkola ngengisa moto mafuta na nzambe esopa na bomoi na kene ko bela nzamba lola ozoba nkolo za la pole na nzela na ngai na ba projet na ngai na makamo na ngai o nzamba lola éclairer nkosi na yuda yonde pole na nga oyo na tela kamotema yonde mwinda nanga zela oyo na bilaka nakokende lisusu wapie yonde maloba ya bomo ekimelo nanga la setango ekamani na yonkolo o yonde pole kamba kabomo inanga ozoyebisa nzamba lola kamba yo nzambo azapola azala pole na vie na yo na vie ya libota na yo ya bana na yo na makambo na yo nyonso nkola éclairé nkola azoloba lamuka ya moto ozolala lisusu kati na bakufi au nom de Jésus nzambo abilamuka affaire ibana ko éclairer yo kino tango nini ndeko nango kolamuka kino tango nini okolamuka le monde va mal kino tango nini yoko comprendre il faut tellement ma bonne affaire ibana ko persévérer au nom de Jésus mpole na nzambe qui dans ma botte pole na nzambe ibana ko éclairer na ba vie na biso pole na nzambe lata biso otondisama na pole na nzambe yo moto oza connecté otondisama na pole na nzambe yo moto kolanda ngai otondisama na pole na nzambe yo moto nzambe sali grâce tika ete mafuta na nzambe tika ete mafuta na nkolo etondisama bomoi na yo au nom de Jésus na komona Yesu Masia ozokene koloba epai ya nzambe alola mafuta na nzambe tala nkolo ya bisi biso na mokanda Ecclésiaste 9 verset 8 kola zoba ete mafuta ezangati na mitu na biso tozala propre nos vêtements ezala suété ezala propre ezala plan alléluia kono ko bisa nzamba lola supela mafuta ngola purifier yo okoma propre o apparaître propre na mission nzambe ngola yebi kola yeba motema ozokona ko senga pa ya nzamba lola nzambe purifier ngai
Papa, purifie na kosinaida. Comme ça n'a tiré ma propre nzambalola. Tika ete nzambe, alléluia. Nazala tout blanc, alléluia. Tika ete nazala tout blanc. Mafuta ezanga te na moto nanga. Yawe sopelanga mafuta. Yawe tika ete onction na yo Seigneur. Etondisa ngabo monanga. Tika ete l'huile, Seigneur, je fâche. Et sopana. Oh Nzambe, naza chandelier, mafuta sopana. Moto epela, Seigneur, je fâche. Tondisa nga Seigneur mafuta no. Tondisa mafuta nkolo, mafuta epela. Mende so, alléluia. Mende epela mafuta sopana katikati ya bomona. Nkolo azoloba ete tozali ba lumière. Toza ba lumière, alléluia. Ton œil est une lampe. Ce qui met sur mon athée, nous autres nous mbeza ko beba. Yango zo Nzambe, Yahweh tangola ngai. Nous te en bonne santé au nom de Jésus-Christ. Oh na komo na Nzambe. Nekotika nkolo Yesu Masia. Maman na Stéphanie depuis na mboka ya matante. Nkolo kangolaka. O kangola kie. Tika ete Nzambe lolo sala na ye. Tika ete Nzambe restaurer encore santé na ye. Tika ete Nzambe telemisa ye. Au nom de Jésus-Christ. Kolo baye nyos. Bazana posali sumi non kolo Nzambe alola. Omi monisa makati na peuple na yo. Au possible ce pouvoir ya ko guérir. Au possible ce pouvoir Nzambe alola. Au nom de Jésus-Christ. Omi monisa ma Seigneur. Et si que tout manière se telemaki. Et si que problème moi ko l'attaque les autres. Maladie telemaki. Au nom de Jésus-Christ. Na repousser mon sika. Na ebito siliko kangola ndeko moko na mama aussi. Ozobikisa ndeko mo Nzambe. Azaki na posa Nzambe alola. Amona loboko na yo. Omi monisa makati kati na bango. Ozogeri bandeko ebele Seigneur. Ozongo ebele kati na mikakata no kati na souffrance. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Nkosi na Yuda. Na kombo l'Éternel Dieu des armées. L'Éternel Dieu des armées Seigneur. Ozotondisa grâce. Kati kati na bomona. Ozobikisa bandeko Seigneur. Ozokangola peuple de Dieu. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Jéhovah. Merci Nkosi na Yuda. Yahweh t'as la peuple na yo. T'as l'ensemble la marche avec alliance. À Kinshasa. Alléluia. C'est une grande puissance na yo. Oui, la onction et ton discernement ensemble. Au Kangola ba mon Nzambe. Au la tsabango zeli na Seigneur Joachim. Ya repoussant toujours péné na yo. Au nom de Jésus-Christ. Nzambe nanga na le mana yo na le mana yo na le mana yo Nzambe nanga na le mana yo na le mana yo na le mana yo Nzambe nanga Yesu aye kopesa lobiko Yesu aye awanase Yesu aye kopesa lobiko Yesu mobikisi ozoboni Nzambe lola Yesu mobikisi mutako ko bikisa yo mutako ko kangola kolongolola ba passe kolongolola mikakatano kolongolola ba souffrance ozobela Nzambe bikisa yo Nzambe kangola yo Nzambe sala na yo na isika toza ko kende alléluia totika na mikolo ko tanga Nzambe lola azna protection divine ngola komble na protection alléluia Nzambe bomba yo alléluia Nzambe bomba yo lisusu na libota na yo Nzambe bomba yo na foyer na yo au nom de Jésus-Christ ozobela Nkosi na Yuda ozoba mokonza ko kama mobateli mobikisi eza osine Yahweh bikisa ngai na likambo etelemi ngai na likambo elati nzoto Nzambe bikisa Yahweh bikisa bana na yo baye baza koluka Seigneur lisungi na yo bakuta na Nzambe na lisungi na yo au nom de Jésus-Christ ozo kangola Seigneur mapota ozo bikisa ozo pesa kimia esiko kimia zangaki au nom de Jésus
na kombo na Yesu Masiya, na kombo na nkosi na Yuda, au nom de Jésus. Merci. Merci mon konzi ya kokamwa le Seigneur des Seigneurs. Yahweh tout-puissant Nathan oyo kotika nzamba lola epai na yo. Nzambe otambusaka biso. Nzambe ozobatela moko na moko. Moment oyo eza moment toyoka kolia bilei ya molimo. Bilei oyo esalaka biso tozala toujours en bonne santé. La manne cachée, la nourriture ya temps convenable. Merci Seigneur. Dieu kotika nzambe lola. Oui ba kolobela peuple na Seigneur. Tika tout ça la grâce. Malobe ekobima Seigneur ekangola ebikisa. Seigneur joue contrôle. Oh ne faisait la distraction. Oh ne faisait envoûtement. Oh ne faisait la yote. Et c'est la mosika na komona Yesu Masiya. Kololo bakatika na biso. Sala grâce katina na papa. Na pesa bana na yo. Bilei onzambe za temps convenable. Bilei onzambe zozongisa envie. Bilei ozo pesa bomoi. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Tika ete nzambalola a pambola. Nzambalola aza na libota na ye lisusu. Esengo etondisama na bandako. Bisika nyonso. Ekuti yo ndeko na ngai. Tosanganaka pona nzambe et non pona moto mokili. Toka ko adorer le maître. Kolakisa ke tozana moko o apona ngai na yo. O alingi na biso bana na ye. Totambusama na volonté na ye et non na volonté ya mokili. Nzambe alola na bolingo na ye apambola ndeko nyonso akozalaka connecté akolandaka biso tika ete nzambe azala na bino. Lelo nalinga koloba na tina ya fidèle jusqu'à la mort. Ngola zo esa biso totika la fidèle jusqu'à la mort. C'est-à-dire nzamba ebike poyo ozala fidèle jusqu'à la mort. Nzamba zo nga aloba na biso nini to persévérer jusqu'à la fin. Pour ma commezo va vomir la fin d'une chose qui est son commencement. Nzambe o alingi yo nanga to persévérer kilo na suka ayebi ba tribulation to ba problème o nyoso to koyi kokuta na yango mais ebisi biso to bangate to tikala fidèle jusqu'à la mort. Yoka Nzambe yalola azala toujours pia kozalaka azali na passe na yo na problème na yo moto obungisa elike silaki makanise kei mosika kometungisa. Est-ce que Nzambe azalaka? Est-ce que Nzambe otikinga? Oh Nzambe obwakinga. Nzambe eko ebisanga na ebisa yoke. Restez fidèle jusqu'à la fin. Restez fidèle jusqu'à la mort. Parce que kola yebi en réalité na yo, il faut persévérer. Ce qui ont persévéré, nde Nzambe alola. Okomona le boko ya papa. Nzambe ayaka. Aibe sika yosuki. Aibe sika maene sukaka. Esika oyo kalaka. Esika oyo yo moko talo non masuki. Siko Nzambe wana zo linga koyebisa yo ete motozola na ngai. Est-ce que ozo persévérer? Est-ce que oza toujours na bolingo ya Nzambe? To elike bungi yo. Ebele bakobungaka. Est-ce que tu fais partie de ces gens-là? C'est le moment naye pour yo zonga. Ceux qui yo kindaki, ceux qui yo tengamaki, naye kaka koyebisa yo ke Nzambe alingi yo zonga. O persévérer ensemble na biso. Tozala tango na biso. Mais Nzambe na bolingo na ye alobi boyi. Tozala distraité. Tozala bato oyo tokotika la fidèle. Tozala bato oyo toko persévérer.
Nzambe alingi yo mwana na ye obunga te. Olanda makambo mokili oyo te. Bisonga mokili oyo ekosa yo te. Misolo ba bien bandaku mituka ebungisa yo te. Eza pona tango moke ekoleka. Le temps est proche. Zambalingi yo o persévéraka. Zambalingi yo o koba toujours. Na kozalaka fidèle. Tokoki kofungola makomi na Nzambe. Au nom de Jésus. Nzambe apesa biso miso ya molimo. To comprendre. To mona o nini eza caché. O Nzambe alingi na biso to yeba. Tant toza koluka ye, tant toza kolanda ye, afin que to yeba toujours na kolandaka ye, to yeba toujours na kozalaka toujours na chemin na ye to bunga te. To fonga mokanda na Nzambe na Apocalypse chapitre 2 verset 19 jusqu'à 23. Natangi makomi na Nzambe. Je connais tes œuvres, ton amour, ta foi, ton fidèle service, ta constance et tes dernières œuvres, plus nombreuses que les premières. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu laisses la femme Jézabel, qui se dit prophétesse, enseigner et séduire mes serviteurs pour qu'ils se livrent à l'impudicité et qu'ils mangent des viandes sacrifiées aux idoles. Dans 21, je lui ai donné du temps afin qu'elle se repentisse et elle ne veut pas se repentir de son impudicité. Voici, je vais la jeter sur un lit et envoyer une grande tribulation à ceux qui commettent adultère avec elle, à moins qu'ils ne se repentent de leurs œuvres. Je ferai mourir de mort ses enfants et toutes les églises connaîtront que je suis celui qui sonde les reins et le cœur. Et je vous rendrai à chacun selon vos œuvres. Konazo baboye, ayebi misala na yo. Ayeba sacrifice ozo sala ponaye. Ayebi nyonso. Mais yoka, oyo eza pasi, eza ke yo tiki litoi na yo na koyoka ba soi-disant la prophétesse mangomba oyo ezomema peuple de Dieu na kozala séduit na kobunga yango nde passion nkolo aza nango me nkolo alobi atikeli ye ntango ayoba na kose repentir me yo moto ozolanda ngai nkolo alobaki boye katikati na biso toza milimo soki oza molimo na Nzambe examinaka Nzambe alingi kotalisa nini nkolo azoloba boye biso ndenge tozovivre na se ya mokili oyo nkolo ayebi oyo nyonso tosalaka mpona ye bolingo na epai ya Nzambe nkolo ayebi yango basacrifice baaction de grâce nkolo ayebi me Nzambe alingi kaka yo ozwa connaissance. Kola lingi na yo o vivre na ignorance te. Oza mwana Nzambe, mais ozo vivre stikani. Mangombe belé lelo, isika bana na Nzambe bazali. Eze siko bakoki kozala te. Mangombe belé baeli bazali. Bana na Nzambe ba vivre na ignorance. Soki connaissance ye, beaucoup comprendre. Kokola vandi kola vanda bandako basali na main d'homme te. Eza ba usage unique. Eza ba biloko de frapper miso. Kola za katikati na mitema. Kola lingi katikati na biso to lia la manne cachée. To lia la vraie nourriture ya temps convenable. Toza les siko to tondite batali sa biso makamba mokili oyo na ba bien nango. Toza les siko nzamba zotali sa biso makamba likolo. Toza batu ya sete, toza batu ya likolo. Moto ya likolo aza lokola pongo. Pongo aza avolaka atali na hauteur, atali esiko nini akoki kokita.
akitaka bikitela kitela te aza moto ya tempête aninganaka pamba te ayebisa minaka bongo yo moto nzambe asali grâce kozala mwana ensemble kino lelo ozo comprendre kaka te discernement eza na yo te na mangomba mosusu toza kokota nazotelema mangomba te mais azotalisaka bana na nzambe toza na ntango oyo vérité na nzambe bosolo na nkolo mpe molimo na nzambe ezala katikati na mangomba esika wana nde tokoyeba esika oyo bosolo ezali esika oyo molimo ezali bato bazokomprendre te e diable azokoanvutaka bango Jézabel azoséduire bango kino ntango nini okozalaka jeté kino ntango nini tala na mangomba makambo ekomi kosala makambo ya soni mpe bosoto nkolo alobi apesi ye ntango nzambe apesi ayebi yoka nzambe na bolingo na ye atikala kaka biso te alobi boye na Apocalypse 3 verset 9 voici je te donne de ceux de la synagogue de Satan qui se disent juifs et ne le sont pas, mais qui mentent. Voici, je les ferai venir, se prosterner à tes pieds et connaître que je t'ai aimé. Ceux qui yo, osa fidèles na baloba ensemble. Ceux qui yo, osa tambola na bonne voie. Ceux qui yo, osa ensemble, o garder fidélité na yo jusqu'à la mort. Badoana, bako compagnie que ensemble balingaka yo, bako ya ko posterité na masé ya makolo na yo. Nzambe parce que ayebi ke yo oza moto il faut mokile comprendre que nzambe alinga bato wana esengeli baya ko posterner na se ya makolo na yo pe ba comprendre que nzambe alingi yo pe alinga yo. Nzambe na bolingo na ye na bana oya ye alingaka te bato babunga alingaka te moto vivre na ignorance alinga moto ayeba a comprendre le mystère yango nde esalaka moto grand ya ko vivre droit na makambo ensemble mais soki yo ozo comprendre le mystère, c'est-à-dire on vivre en désordre, on a katikati na ignorance. Mon peuple mo yé bo baloba comme nzambe yoki. Mon peuple mo yé baloba comme Yesu Masia yoyi. Oh, Bible zo bisa biso na tango ya suke bele ba koya na kombo nzambe ba kozala dans les faux. Ba kozala ya solo te. Mais comment yo ko discerner? Comment yo ko yeba? Toza bato toko koyoka ba n'importe qui te. Toza bato toko ko matali to ina biso te ko tie yango na n'importe qui. Serpents après ya ko séduire ebele. Nkola solba parce que yo garder liloba na ye, o persévérer et puis akosala nini? Akobatela ko na tanga ba tentation. Parce que tu as gardé la parole de la persévérance à moi, je te garderai aussi à l'ère de la tentation qui va venir ici le monde entier pour éprouver les habitants de la terre. Je viens bientôt. Retiens ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne. Lokola yo, au garder de l'eau ensemble, au persévérer, au salut volonté, au comprendre penser à Christ. Nkola lobi akobatela yo na ba tentation ezoya na mokili mobimba. Nkolo azala bolingo azoya bientôt. Simba onzamba pesa yo afin que mongunya to moto mosusu
azwa ngote simba grâce nzamba tiayo afin que moto tazwa couronne na yo kola zo lingaka koloba ke yo garder loba nzamba zala fidèle tambusama na bosolo tambusama droit ayebi yo na kombo na yo okokima esika moko te bongo yo moto ozosala makambo oyo ya koséduire ya kobebisa bana na nzambe ya kotina bango mabe kola lobi atikoli otan yo moto otambolaka makambo ya mabe yo moto ti lelo ozokomprendre teke mokili oyo bayeba meka lelo bazalaka te eza ntango oyo ya koyeba elongi na nzambe tozotambola lokola bato nyonso me nzambe alingi totambola lokola bato nyonso te parce que na kotambola lokola bato nyonso différence ezalaka te yo za moto oyo pembe tout blanc oza moto oyo mafuta na moto na yo oza moto oyo ozotambola na chemin ya Christ na droitine oza moto oyo oza koobéir na baprincipe ya nkolo Yesu Masi oza moto ozokaki la voix de l'Éternel oza moto ozopesa litoi na nzambe mais soki oza en désordre oza moto ya matériel oza moto ya basentiment ya baposa ya nzoto nde okende kokweyisama na esika ezonganga na miso nzoka miso ya solo nzambe azolinga na yo omona eza miso ya bomoto te nzambe azotalisa ke nga na yo toza bato ya likolo miso na biso fo ezala miso eza spirituel mongonia soki yo oyebi ete nde esika ye asakanakana me soki oyebi ye makasi esilaka ye aserekilaka soko nzambe azolingaka yo yeba ennemi na yo ozomona esika komba ezozalaka molai to monene parce que ti lelo yo yebi ennemi na yo te obundaka ozobunda na nani mais ntango oyebi ennemi na yo nde okoyeba kosalaka rappel na nzambe ozobeta direct ozocite même kombo na ye bitumba mosusu eza bitumba oyo te okoko za jardin nango ekomema yo mbala moko eza bitumba mosusu eza atikota direct otelami obandi ndenge mokanda ya Proverbe 18:22 la mort et la vie sont au pouvoir de la langue otelami wana obandi prière nao obandi kosakola na monoko na yo obandi kozongisa baflèche nzambe azolinga yo oyo oza nano na libungi ozonga zala fidèle bolamu efutaka kola azobaki efeke yo ogarde liloba na ye efeke yo ozala fidèle na makambo na ye aosani akopesa yo to akogarde yo na ntango oyo batentation eza epuis okozalaka koone parce que oza moto otosi oza na lifuti pourquoi miso ezomona kaka makambo ekoleka ezosepa makambo oyo parce que katikati na yo cher yango mama kobe ezoba ce qui est né de la chair est cher mais soki nzoto no elati molimo ekomonisama ke toza bato ya likolo esengeli na biso tozala affectionné na makambo ya likolo de choses d'en haut et makambo ya likolo wana ezosengaka yo fo ozala fidèle pour garder grâce ya nzambe apesi yo keba mongunya aya koyiba yo keba eya kokomela yo trop tard kola zoba racheter le temps car les jours sont mauvais
Mongu nazo tepa tepa. Koduka ndenge ni nakoki kobungisa yo fidélité alongola espoir. Otikala sans espoir. Retiens ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne. Simba ozanango. Moto mosusu. Abotola. Toa joyeux couronne yo. Grâce aux zamba sopelio. Au téléma koyaka pena ensemble. Et ça grâce au bate belé balukaka. Et ça bato mosusu pas vivre. Faut ça na silence ya basinga. Asa na silence ya banganga kisi pa epselo. Mais yo zamba zo sala na yo zo mona. Au futela ngo fartite. Zamba zo sala na otonisa na silence. Au futela ngo fartite. Zamba zo sala na yo oza montne lika pozo lo ba bezo kokisa. Au futela ngo lo hoti. Tala bolingo na nzambe. Mais ozo koka ko garder silence. C'est le diable qui te pousse na makambo ya mapepo o perdre oyo eshi ozwa na nzambe. Ya wanza mazo ba garder ozo na de perdre que mongunya tout l'ennemi asa nini azwa couronne na yo. Au sala alliance na nzambe. Au respect et la fidélité. Ils ont respecté les principes ensemble. Il y a des gens présent. Il y a tantôt plutôt dit. Il y a les lobiti. Parce que téléma répond à mon amour qui était. Aux autres téléma répond ensemble mais n'apprend. Au bon de la rater pour mon amour n'a aucune église. Au bon de la reposer mon benami. Aux a éli ensemble. Au prière parce que évite la prière. Na vie normale, ce qu'on l'était, banaton tipo, au collé dans la salle. Bon, yo mutoza mutalikolo, pourquoi collé dans la salle à mon limoti? Yango zo monake, au go vanate, sans olia makama molimo. O eza bilei esa la rabiso, eza provision. Mais makambo oyo, eza makambo oyo, eza koya. Kola lobi aza nanzela. Makambo mabe ezali. Ba tentation que ça dans le monde entier. Ce que yo garder le ensemble, ce que yo persévérer, kola ko protéger yo. Makambo mabe o tozo yo ka déjà tozo monaka. Kasi nzambe azo batela yo parce que oza moko oza toujours katikati na molongo et continuer nzambe o persévérer toujours. Comment ça te que mongunya avec la puissance. Mais il y a besoin de ça le plus puissant. Ce qui est au côté de la distraction, donc au bungi, aux eaux risquées. Mais nous avons besoin de persévérer, nous avons besoin de progresser, nous avons besoin de fidèle jusqu'à la mort. Moto est fidèle jusqu'à la mort. Aza moto oyo a persévérer à la vie d'ailleurs. Problème atikala intact. Aza moto ayebi nzambe na dimension tout. Atali kambu telemi aza ni loko oyo ndingi na lobaka na Psaume 56:10 ke ayebi ke aza ye mokote aza na nzambe. Nzambe loko aza na ye makamwana ekozonga kasima ekozonga ka ya ko surmontaka parce que nzambe aza na ye aza le tout puissant. Vigilant. Sois vigilant et affermi les restes qui est prêt de mourir, car je n'ai pas trouvé de œuvres parfaites devant mon Dieu. Keba pour les restes, ils appellent Rokufa. Œuvre, you tamouel comment ensemble. Faut œuvre et l'oba. Ngola to perception que tes œuvres ayebi ba bisala na yo. Mais sur les parfaites. Tu ne persévéreras pas jusqu'à la fin.
Mais nzambe alingi na oza vigilant. Oza moto ko telema. Oza moto ozo comprendre que nous enfants ça tout blanc. Nzambe azo minaka ko lobake ko za vigilant ko za propre. Ko keba pour mungunya ate para pona ko bungisa yo litia. Ko mema o mopandi na makambo ya pamba pamba. Apocalypse 3:2. Sois vigilant et affermi le reste qui est près de mourir, car je n'ai pas trouvé des œuvres parfaites devant mon Dieu. Misala na yo pa nzambe le baka. So eza parfaite yo na nzambe. Mais linga ozala toujours moto ozala ka moto malamu. Kozala ka correct na nzambe. Mokilinde luka kalo na problème. Mokilinde mona ko moto mabe. Mais pas ensemble. Luka ozala moto correct, ozala moto malamu, misala ozala parfaite. Yango moto apparaîtra ka bon na mission ensemble, non na mission mokili. Moto mokili ko ka ko lembisa ozala moto mabe. Talo lo ba ko sambelaka. Tala kutu misala na yo, tala kutu ba yo. Tema nzambe ayebi yo na komo na yo, ayebi ndenge ozo tambusa mana evre na ye, ayebi ndenge nini ozali. Ayebi sagesse na on ezo tambola. Voilà, parce qu'il y a un peu de l'amour. Bolingo ensemble. Colossaux qui dit sur l'Apocalypse 3, 4. Alors, cependant, il y a à Sardes. Cependant, il y a à Sardes quelques hommes qui n'ont pas sué leurs vêtements. Ils marcheront avec moi en vêtements blancs parce qu'ils en sont dignes. Yo, soki, au bungite, au bébisi, au sali et lamba na yote, au tambola parce que vous êtes dignes. Mais ce au bébisi, et ça quand langage, on s'en va le bi, l'Ecclésiaste 9 ou 8. En tout temps, nos vêtements, ils sont là, tout blanc. Mais ce au bébisi, sport aux autres. Ce qu'on peut dire, parce qu'ils ont temple le Saint-Esprit. Ne savez-vous pas que vous êtes des temples le Saint-Esprit? C'est-à-dire ce qu'on peut dire, temple le Saint-Esprit. Oui, retour. Aux adultes, au tambola nan kolote. Moto, a suya que la main a été. Aza moto mafuta fweto na moto ne. Aza moto aza digne ya koza pena nkolo. Bana nzambe tango to komi nango. Tolba kaka mokanda Apocalypse, temps de la fin. Le problème, temps de la fin. Mais yo, à temps de la fin. Lito inezo ko an banane. Jézabel o atelami. Azo séduit. Lito inayo pesa kango panaite. Ozo discerner. Faut que tu la esikanini koyoka liloba nzambe. Bato bazo ke na prestige na sentiment pour michezo mona makambo ezongenga. Michezo mona ba ndako etelami na maboko ya kitoko. Mais za mabe. Bato baza avec na niveau moko. Je ne peux pas imaginer parce que balingi ko bonde la te. Pourtant on moto zo bonde siko na zo mona makambo. Bon kolo akoki kolakisa yo esika ozotya makolo akoki kolakisa moto atelemi liboso na bino nzambe aza bongo makambo eza caché eza makambo ya molimo yo ti lelo oza na bandage na miso chrétien ti ntango nini okocomprendre tomonelaka nzambe parce que nous avons un but apporter un plus dans le royaume des cieux. Tomonela mpona bato mokili te. Eza makele ete koganga yango esala non c'est pas ça. C'est de faire la volonté de Dieu. C'est de comprendre la pensée de Christ. C'est de garder la parole de l'Éternel et de marcher droit, de rester fidèle jusqu'à la mort, de persévérer jusqu'à la fin. C'est ça que Dieu veut. Nzambalinge loko mosusu te katikati na biso. Okoki kosala babolamu, c'est bien. Mais na makambo ya Nzambe.
Okoki kosunga c'est bien. Et ça acte malade. Mais na bon Nzambe. Pourquoi sunga nyoso te za Nzambe? Il y a des échanges spirituels. Après quelques jours, quelques mois, à récupérer un mois. Et miso ya bomoto moni que c'est lisungi. Mais na miso ya molimo et komona ki échange mo salami. Yango wana toza lever. Kola ningi katika miso toza lever. Kola ningi katika na biso to telema. Kola ningi na biso to suyer bilamba na biso te. Kola ningi to bebisa yango te. To suyer bilamba na biso te, to suyer banzoto na biso te. Kasi ezala toujours propre. To tondisa mafuta. To bondela nkolo nkosi na yuda Nzambe alola. Atelemisa biso to za bato na bondeli. To veiller parce que ba tentation ezoya. Ndeko tozo ko atame maintenant. Nouvel an makambo efongami. Nyonso ezokende vers sa fin. Mais ceux qui ont gardé la parole de l'Éternel, ou persévérer, ou tikali fidèle, nkola alobi boye, ako garder yo devant makambo wa nyonso mabe. Devant ma tentation nyonso wana, kola ko garder yo. Alléluia. Nzambe na bolingo na ye. Nzambe waza malamu. Nzambe alingi ete o progresser lisusu. Nzambe yako corriger bana na ye. Ayebi misalo zo sala. Ayebi fort ofuni saka pona evene. Malingi ka katikati na o comprendre que ezana ba Jezabel, ezana ba faux prophétesse, ezana mangomba lokuta. Oh bakoya na komo na Yesu Masiya. Oh ba na Nzambe azo comprendre ba epona ko séduire kolongola bango Nzambe ya solo. Komema bango na libungi. Yango Nzambe ay kotelemisa yo. Sois fidèle. Sois fidèle jusqu'à la mort. Et loko moko te bungisa bo Nzambe. Makamba mokili oyo ti. Proposition moko te ya mokili oyo. Et séparé on Nzambe. Zala fidèle. Zala fidèle. Okomona grâce ya nkolo. Okomona loboko na papa. Pe okozala ka couronné. Nzambe alola a pambola. Otelami. Otelami na komona Yesu Masiya. Tokoyi kolela epa Nzambe. Kolo asimba biso. Parce que na biso moto okokate. Avec la puissance de l'ennemi. Ceux qui kaka na nzoto okokate. Yango je seigne. Le Seigneur Jésus-Christ aza na biso, aza na protection na biso, a gardé biso na mi pepe nyonso eke ko telema, na ba situation nyonso difficile eko telema. Nzambe alola telema, moto ayango na vie na biso. Banda ko bondela Nzambe, banda ko loba nkolo Yesu Masiya. Seigneur, oji ko loba biso, c'est vraiment kosi na yuda. C'est vraiment konjina ko kama. Nzambe toza kaka na yo soko bateli te mosusu azate. Yango wana batela Nzambe alola. Batela Seigneur Jéhovah Jireh. Batela nkosi na yuda. Batela biso. Mo bateliza kaka yo. Yo ndo batela ka solo Jéhovah Rafa. Na ebikina mi pepe ndenge na ndenge. Toza kokende mosika. Yahweh sala quelque chose. Nzambe sala grâce na yo papa. Katina peuple na yo, cela a été biso ba non Nzambe, to mona loboko na yo, cela a été nkolo Yesu Masiya, alléluia. Biso ba na to bunga te, to ba na ko persévérer, alléluia. To ba na ko tambusa ma toujours na ko banga yo Nzamba lola. To ba na ko sala toujours juste. To ba na ko tosa Nzambe o eza malako na yo. Yahweh to pusani na bosengi nyonso, lisungi au nom de Jésus-Christ. Nzambe alola na komono kosi na yuda. Alléluia. Nzambe ozwa nyonso ya ngai. Nkolo olongisa biso na bitumba ndenge na ndenge. Totelami Jéhovah Rafa. Sala biso faveur. Loboko no ezali kono mabote na biso. Loboko no ezali kono ba vie na biso. Loboko no ekangola biso Seigneur. Esiko biso tolembaki. Esiko mayele silaki biso. Nzambe tozana posa lisungi na yo.
Téléma Kosina Yuda. Téléma l'Éternel Dieu des armées. Téléma Kolo. Et si comme Makas et Sila Kibiso. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Yogoshua. Todo Pambola Nzambe. Todo Banzamba Lola. Kola Sunga Biso. Todo Banako persévérer. Parce que Nabiso Moko. Todo Karate. Nabiso Moko. Todo Karate. Je vois la femme. Yahweh Téléma. Natango o Nzambe. Tozana posa loboko na yo natango o nkosi na yuda tozana posa lisuminyo na ba mama mabe o Nzambe soko tiki biso to ko mate yangwana papa te ko ba ete papa Téléma zala katikati na biso Nzambe alola signal na force na biso to ko kwate au nom de Jésus Christ na kombo na Nzambe akokam alléluia esika maye na biso suka ka Nzambe yawe bandaka yondo ko batela signal yendo ko kangola yendo ko na biso kat na difficulté yendo ko na biso kat na kolela kat na kunyoka alléluia na komona Yesu Masia de tobondeli petolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus Christ amen amen sambalola apambola moto nyonso ako landa tiketo de boko na papa ezali ko na bo moyi na banda ko na vie toza na tango o kaka ba ya Nzambe nde bakozala toujours éveillé ba ya Nzambe nde bako persévéraka ba ya Nzambe nde bako gardaka o eza liloba na Nzambe alingi katika na biso bana na ye to bungati toza toujours fort to telema na ba vie prière na kombo na Yesu Nzambe apambola to kutani mardi à 19h, comme d'habitude, la prière, et si tu auras toujours ma casse, et si tu peux la moto, et si tu ma foute et ton disambaka, le temps que va chandelier. Zambazanabino, pour les restes, prière, problème, au contacter, à Facebook, à WhatsApp, tous à Nzamba Pamalabino, tous à toujours, à côté de moi. Toza toujours na bon Nzambe ko CDT ko tikate tinga mwana Nzambe okomona un jour le boko na Nzambe kwa bomo ina yo persévérer supplier au nom de Jésus alléluia lemana yo na be lemana yo na le manayo Nzambe nanga nabe le manayo nabe le manayo nabe le manayo Yesu aye kopesa lobiko Yesu aye awanase Yesu aye kopesa lobiko Yesu mobikisi